merci. Nzambe oya kozalaka molongi na biso ya bateli biso oya pesi biso santé apesi biso grâce ya kozala susu kati na esika mpona kotombola Nzambe wana pendant 1 heure du temps tosambela kombo na Yesu Masiya ya ozali libanga na ntalo ya ozali libanga na kolonga ya ozali esengo ya basantu ya bayenyonso nkolo oyo babengaka yo Nzambe na bango yawe yo kotikaka bango te ozali elonga Nzambe na nyonso kati na vie ya bayenyonso yawe oyo babengaka yo mokonzi yawe yo kotikaka bango te kolo po ete yo kozalaka elonga na bango tala tina l'Éternel Dieu yawe soki opesi biso lisusu grâce opesi biso ngolu nkolo mpona koluka kotombola su kombo na yo moma oyo ya po ete toyebi ozali Nzambe na biso po ete toyebi otikaka biso te po ete toyebi ozali oyo kozalaka mpe kobumelaka libela na libela. Merci, merci Jésus, merci ya po ete yo oza malamu, merci po ete oza esengo, merci po ete oza elikya, merci po ete ozali oyo kobongwana te. Haleluya. Nzambe na nkembo mosungi malamu Nzambe ya baye nyonso oyo bana bakozali Nzambe na bango oyo baye nyonso yawe bamitika epai na yo yawe yo kozalaka elonga na bango mpona nini l'Éternel te yawe biso tozongisa yo merci Nzambe oyo sili kobatela biso Nzambe oyo kovandaka liboso na biso oyo kotikaka biso te nkolo oza Nzambe oza malamu ozali esengo ya basantu l'Éternel Dieu ya baye nyonso nkolo oyo babengaka yo elonga kati na bango nkolo mosusu yawe tokokanisa na yo aza te po ete yo ozali Nzambe na bikamwa po ete yo ozali esengo ya po ete yo ozali nyonso na bomoi na biso tala tina yawe nkolo yawe yawe ozali Nzambe yawe biso tokoluka ntango nyonso yawe tongwama na yo yawe quelque soit esika oyo fatike kovandaka yawe mbula moyo ebimi yawe yo ozali Nzambe yawe malili bamisusu bazali kovivre kasi yawe yo ozali Nzambe mosusu aza te nkolo ya bamisusu bavandi babisika oyo na baprobleme yawe soki totali l'Éternel Dieu na Liban yawe tala explosion ya monene l'Éternel Dieu yawe biso mpe tokoki kokutama wana yawe tolobi to bakutami wana nkolo bazangi kondima kasi yo tikalaka kaka Nzambe kati na bolingo na yo mosusu yawe oyo akokai na yo aza te nkolo tala ntina yawe toye koloba epai na yo merci toye koloba yawe oza kaka Nzambe okotikala Nzambe likolo na nyonso kotikala Nzambe liboso yawe quelque soit yawe ya badifficulté yawe okotikala kaka Nzambe mosusu akozala te liboso na biso soki yo te Nzambe oyo ozali Nzambe na biso ozali Nzambe ya hasard te nkolo oza Nzambe ya hasard te ozali Nzambe oyo yawe meme kati na badifficulté na biso yawe yo ozali. Haleluya. Haleluya. Oza Nzambe Nzambe na nyonso esika oyo yawe tovandisaka elikya esika oyo tolobaka mosusu yawe biso tokoki kobelela za te soki yo te mosungi malamu te soki yo te mosungi na nkembo te oyo kozalaka mpe okokontinue kowumela libela na libela nkolo na bomoye. Merci Jésus. Nani yawe nani oyo ya biso tokokokanisa na yo nani tokoloba yawe aza malamu l'Éternel Dieu. Haleluya. Ozali Nzambe na bikamwa oza Nzambe na bikamwa oza Nzambe ya bikamwa na biso. Haleluya. Tokokanisa na nani yawe. Haleluya. Haleluya. Oza Nzambe. Haleluya kolo Yesu. Haleluya Yahweh. Haleluya libanga na talo. Haleluya.
nzambe ya saison na ngai. Alléluia. Yawe nzambe ya saison ya église ya biso. Ozali nzambe ya saison. Ebongo na ngai. Namba mosusu malili makasi. Namba mosusu uleko bete talalelo. Uyebimi na baki nzambe. Nzambe ya ba saison. Saison nini otozali kovanda, saison nini ozali kovivre, saison nini okoki kotombola nzambe na yo. Est-ce que saison ya esengo to na saison ya mawa? Yo oyebi saison tan nini ozali kopase, kasi azali nzambe oalingi tozala rekonnaissant kati na bomoi na ye. Soki apesi biso grâce ya komona moi, ya komona temps, ya komona mbula ntango ekobeta ndenge moi ebimi, tokutaki na malili, tokutaki na temps ya mbula, lelo tozali kovivre moi. Azali nzambe oyo ba saison, azali nzambe abongi na reconnaissance, nango tozali koleve kombo na ye, tosambe na kombo na Yesu Masiya. Ya ozali nzambe oyo ba saison. Yawe saison ya malili, suka na yango yawe ezalaki saison ya liwa, saison ya maladi, saison ya sans espoir. Kasi yawe tala mbule betaki yawe lelo tozali kovivre moi kolozali nzambe yawe oya saison ya bavi na biso, ozali nzambe oya saison ya bomoi na biso, ozali nzambe oya saison l'Éternel Dieu ya vie spirituelle na biso, ozali nzambe oyo ya saison l'Éternel Dieu. Alléluia. Ya ministère na biso, ozali nzambe oyo ozali malamu, ozali nzambe oyo mosusu tokoki kokokanisa na yo yawe azali te, ozali oyo kozalaka yawe poko continue kozala libela na libela, ozali oyo lokumu nkembo na masanjoli yawe tokozongisa obele epai na yo, nzambe oyo obengami nzambe ya basaison, nzambe oyo obengami otikaka bana na yo te, nzambe oyo ozalaka pene na biso, ozali nzambe oyo ozali malamu nkolo. Nani oyo akokai na yo elonga, nani akokai na yo nzambe na nkembo? Yawe yo yebi batan, yawe oyo biso tokopasaka na vie, oyebi ba saison l'Éternel Dieu oyo biso yawe tokopasaka na vie, yawe yebi baton l'Éternel Dieu, yawe oyo kotumisaka ba vie na biso, ya tokutaka koleka na saison ya pasi, ya saison ya sans espoir, na saison l'Éternel Dieu oyo ekotaki kobanga na bomoi na biso, oyo ekotaki kobanga, oyo ekotaki monde na silence, oyo ti lelo yawe ezali kovanza monde na silence. Kasi yawe nga na yebi ozali nzambe ya saison, nzambe oyo nokisaka mbula, nzambe oyo pesaka malili, nzambe oyo pesaka moi, oza nzambe ochangeaka batemps ya bavi na biso. Yawe mosusu azate l'Éternel Dieu, ozali nzambe na ngai yawe na yebi ke soki tango mosusu nakoki kopase temps ya silence na vie, nakoki kopase temps l'Éternel Dieu ya silence na bomoi na ngai, kasi nayebi tango vie na ngai ezalaka na silence, yo nzambe ozalaka na silence te. Yawe tango na se sentaka l'Éternel Dieu que je suis seul, yawe jamais j'étais seul, nebi kozali oyo kozalaka kati na bomoi na biso, oyo kozalaka po koumelaka libela na libela, yawe ozali nzambe oya biso totombolaka, nzambe ya basaison, yawe oza nzambe, yawe tango Pierre azali koloba autrefois j'étais un enfant,
Alléluia. Yahweh la kisike moment moko tozalaka bana mike. Moment moko Pierre alataki conscience ya kimukolo, conscience spirituelle. Yahweh zanzambe na ngai talatina Yahweh. Yahweh na respectaka ba saison na vie. Yahweh soki lelo na koki kozanga, na koki kolamuka na susi. Yahweh nebi ke tu poko ko changer saison ya makanisi na ngai, oko changer saison ya vie na ngai, oko changer saison ya bomo na ngai. Yahweh nzambe mosusu azate l'Éternel Dieu. Yahweh onga na koki kotombola, onga na koki ko se confier, onga na koki ko mitika. Yahweh quel que soit ma montagne etelemi liboso na ngai. Yahweh yelobaki Jean Bedel, si tu auras un peu de foi comme un grain de moutarde, tu diras cette montagne haute là, il déplacera l'Éternel Dieu. Voilà pourquoi Seigneur je garde la foi, je garde l'attitude que tu es le Dieu qui marche devant moi, l'Éternel Dieu. Talatina Yahweh kolo na banga kate na lenga kate pote na yebi na zala nzambe oya lobaka, nzambe oya salaka, nzambe oya tikaka ngai te, nzambe oya tambolaka na biso, tambolaka na peuple na yo, nzambe ozali kofinika église na yo, quelle que soit la circonstance. Seigneur, moi je sais que tu es là. Je sais que tu es là. Alléluia. Je sais que tu es là, Seigneur. Je sais que tu es là, le Tout-Puissant. Je sais que tu es là, le Dieu qui ne change pas. Je sais que tu es là, l'incomparable. Je sais que tu es là, le Tout-Puissant. Je sais que tu es là, toi qui vis, qui continuera à vivre. Alléluia. Aux Nzambe. Alléluia. Nabele Lion Kolo Osungana ye Mombuna yo Momula Satana Telemeli Nam Kolo Yakosunga Katanzambe na beleli na Alléluia.
kobelela nzambe wana mosungi malamu. Tozali kosamela kombo na Yesu Masiya. Yawe yo oyo ozali mosungi malamu. Nzambe tobelelaka. Yawe oza nzambe. Yawe yaka ozala na biso. Yawe quel que soit ba difficulté kolo tomitika ke pai na yo. Yawe diable azali kotela maliboso tangu nyonso. Tangu nyonso yawe azali kobundisa bana na yo. Tangu nyonso azali kobundisa peuple na yo. Tangu nyonso azali kotelemisa mitambo l'Éternel Dieu. Minduki ne yawe azali kotelama. Yawe soki yo ye na sekura bana na yo te. Nani lisusu nkolo. Yawe combien vie spirituelle na bango ezali na kobunda. Yawe combien o bazali kobungisa même kondima. Yawe combien o bazali kobungisa même kondima. Yawe o bazali komitia mosika na yo. Ya pona nini? Ya mokili oyo ezali kovanda biso na ba déception. Ya mokili oyo ezali kovandisa biso na ba déception. Yawe soki otiki biso l'Éternel Dieu. Biso moko ya tokoka kotambola te. Yawe tokoka te. Yawe zana moto abeni nga lobi pasteur tala âge na ngai me nayebi so ntongo etani nazangi likambo nasala. Yawe lobi eske nabotamaki pamba na mokili oyo tina âge o papa na mama babokoli nga nazangi likambo nasala. Alobi naza na posa mabondeli. Yawe mutu oyo atali âge na ye alobi na banda kosambela banda bomwana. Pona nini kaka ngai yawe ozali nzambe. Yawe bimisaki liloba moko na monoko na nga koloba na ye soko komi na âge ezali hasard te. Ozali nzambe obombaka biso na hasard te kasi yawe obombaka biso na tina. Yapo toyebi nini okoki kosala na vie na biso na moma vuli. Yawe batu oyo nkolo tika tobatela bango batela kondima na biso yawe. Combien de personnes yawe on a vu tovandi na kolemba bavandi na kolemba. Ya bamisusu bamituni eske nzamba azali komona ngai. Yawe bamisusu balobi soki nzamba azali seka lingaka ngai te. Bamisusu balobi soki azali seka abandona ngai. Bamisusu balobi soki azali seka asalaka nepai na ngai te seka yokaka ngai te. Me yawe ngai nayebi ke yo yokaka moto nyonso. Yawe nga nayebi moto nyonso avai na se ya mai yawe yobimisaka ye. Yawe nayebi ke meme boite oyo avandaki pene ya liziba alobi ke ntango mai eninganaka moto abokanga na mai azalaka te kasi Kriste yo okutanaki na ye. Nzambe oyo kutana na biso ya mpona vie na biso. Kutana yawe na peuple de Dieu. Kutana na moto oyo kela yawe oyo azali kovanda na fatigue oyo aza na posa na yo. Yawe pesa tina epai na moto. Yawe loko moko esalama na zare eza te. Yawe moto oyo na une année, na 2 ans, na 5 ans, na 15 ans, na 20 ans. Yawe kokaki kozwa bomwene parce que yawe ebaki azalaki tina te. Ka yawe soko tiki biso tozali kokola. Yawe eza hasard te. Po ete nzambe yo oza na posa na biso. Po ete yawe yo ozali na posa ya moto. Ya po ete ozali na posa na nga. Po ete ozali na posa ya frère na ngai. Oza na posa sœur na nga. Oyo azali oza na posa sœur na nga. Oyo azali awa toza na posa ya frère ya mama. Oyo aza kati na siko te yawe oza na posa yawe ya baye nyonso bavandi mosika oyo ya me baza mosika na biso te ya ba oyo toyebi na ba oyo toyebi te kasi yawe nga nayebi eloko moko ya zar eza te l'Éternel Dieu. Yawe eloko moko ya zar eza te. Si tu nous accordes la vie, si tu nous accordes le souffle de vie, parce que Seigneur, tu sais que tu as quelque chose à faire dans notre vie. Yahweh, Seigneur, si toi tu ne fais rien, personne ne fera quelque chose dans notre vie. Parce que les hommes et l'Éternel Dieu regarderont
les valeurs de nos diplômes. Regarderont, Seigneur, la peau de notre personne. Ils nous identifieront l'Éternel Dieu à travers nos noms. Mais toi, tu es le Dieu, Seigneur, qui nous connaît, que tu aimes, que tu avais créé toutes les races, que tu avais permis que tous les noms, Seigneur, soient prononcés. Ceux qui ont reçu le nom de la malheur, l'Éternel Dieu, change leur nom. Alléluia. Pour que leur nom, l'Éternel Dieu, puisse devenir des noms de bénédiction. Si, Seigneur, tu avais créé quelqu'un avec la personnalité de la malédiction, l'Éternel Dieu, tu es le Dieu qui change. Tu es le Dieu qui change toutes les circonstances. Voilà pourquoi, Seigneur, moi je me confie à toi. Quand nous pleurons de nos soucis, quand nous pleurons de nos angoisses, quand nous pleurons l'Éternel Dieu que nous ne savons pas qu'est-ce que nous allons manger, ta parole nous dit que ne vous inquiétez de rien. Tu nous montres même l'Éternel Dieu à présenter nos requêtes vers toi à travers les supplications. Et nous te supplions l'Éternel Dieu. Yapote ozali nzambe. Alléluia. Oza nzambe. Nani akokai na yo? Rien n'était à Lazare l'Éternel Dieu. Personne n'était créé à Lazare l'Éternel. Alléluia. Oza nzambe yawe oyo biso tokoeleve. Oza nzambe yawe biso tokovandisa elikia. Tala tina tozali kosambela mpona bafrère na basere na biso kati na église. Tozali kosambela mpona frère na sœur oyo azali kolanda prière na biso. Tozali kosambela mpona bamama na bapapa baoyo bavandi na bandako bazali kolanda baprière na biso. Tozali kotika bango na maboko na nkolo po ete nzambe mosusu aza te oyo akoki kosala na bomoi na biso. Tosambeli na kombo na Yesu Masiya. Elonga yawe biso mpe toza na biso spécialité nkolo. Yawe ezali grâce oyo tozwa liboso na yo nkolo. Tozwa grâce l'Éternel Dieu akotelama. Opesi biso grâce yawe ndenge tote koloba ya basaison ya batemps na saison oyo na temps oyo yawe opesi biso makasi. Yawe tala tina yawe tozali kosambela mpona baningami na biso. Yawe bamisusu bavandi na misala. Yawe bamisusu mpe fatigue na ndako. Yaba misusu pe bolembu yawe lata bango bazali kokoka kotelama te l'Éternel Dieu mpona koya kosambela. Yawe tozali kobondela mpona bango. Yawe toza na saison oyo l'Éternel Dieu. Oh Yawe, saison oyo tozali komona yawe ezali dangereux. Tozo traverser batemps moko mauvais l'Éternel Dieu. Oh Yahweh, toi la posa, oh pesa baningami na biso makasi Yahweh, ya kotelama l'Éternel Dieu, pona koyeba koluke longi na yo nzambe. Yahweh pesa baningami na biso makasi. Yahweh telemisa bango. Yahweh au-dessus des circonstances, montre que tu es Dieu. Yahweh wa oyo bazali kokoka kobunda te Yahweh, yo zala ebundelo na bango. Yawe msu bazali kobelela yo na se ya pongi ya kufa na mbeto hôpital. Yawe ezala nzambe koyoka bango. Yawe za nzambe na biso. Yawe kotika église na biso na faiblesse spirituelle te. Yawe kotika bana na biso ba parents na biso na mosika l'Éternel Dieu na faiblesse spirituelle te. Au contraire, Yahweh telemisa biso, tu es baketo koki kolonga bitumba te sans yo. Yahweh to vanda na kondima, lokola bespion oyo, Joshua tindaki, bavandaki na kondima Moïse tindaki. Yahweh zanzambe l'Éternel Dieu. Yahweh mosusu akokai na yo azate. Yahweh, makomi ezali koloba tentation moko te ya liboso na biso. Oyo permettra l'Éternel Dieu et surpasser biso. Oyo tchaka na disposition na biso. Yahweh zalaka poete ton vaincre.
pour être combo na yo l'éternel Dieu et kumbama elonga ya basantu na kokanisona nani yawe Nzambe oyo bongo na kate yawe na kokanisona nani elonga ya motema yawe na benga nani na secours yawe soki yote Même David azali koloba esengo na moto oyo atie elika na ye epai na Nzambe. Yawe lobi azali lokola nzete oyo evandi pene na mai oyo ekopesaka mbuma na saison. Yawe oyo saison opesi biso ya po ete tozala makasi. Saison oyo yawe ebomba biso. Saison oyo batela bana na Nzambe. Yawe saison oyo batela ba nyonso bazali koluka yo yawe millions de chrétiens yawe bazali kolela na mokili oyo bazali kotombola maboko epai na yo yawe bazali kolela secours epai na yo. Hallelujah. Oza Nzambe ya oza elikia. Hallelujah. Ya oza Nzambe yawe tokoki mepa ya nani toki mepa ya nani soki epai na yo te. Oza Nzambe oza Nzambe longa ya bomoi na biso. Oza Nzambe oza Nzambe. Hallelujah. Oza Nzambe oza Nzambe. Yawe nabelela nani? Oza Nzambe Alpha et Omega. Oza Nzambe Alpha et Omega. Oza Nzambe oza Nzambe. Nzambe okitaka na masanjoli. Oza Nzambe oza Nzambe. Hallelujah. Oza Nzambe Alpha et Omega. Oza Nzambe Alpha et Omega. Oza Nzambe oza Nzambe. Yawe natalela nani? Oza Nzambe oza Nzambe. Oza elonga esenga motema na ngai yawe ezali yo oyo kitaka na masanjoli l'éternel Dieu. Esika o yawe atombolaka miso na ngomba. Esika o yawe soki mai ya miso ekiti na fixaka miso. Esika o yawe soki ntango na esengo na fixaka miso ya mpona kozongiso matondi. Yawe oza Nzambe
Yawe tokoki kolele pai na nani? Yawe tango tozali komona bana oyo ya bazali kolela, ya bana oyo bavandi na désert ya bazali ya komela. Yawe tala ba photo ya ndenge na ndenge, ba film ndenge na ndenge. Ezali même ko tourner na ba réseaux sociaux Yawe. Yawe Nzambe. Yawe tango nazali komona bana oyo po ete bakende classe l'Éternel Dieu. Faut balongola bilamba bakota na boîte bakatsa bango moko. Ezala mbula ya bazana posa batanga. Nzambe oyo. Yawe tango na moni mwana 6 ans amemile kine ya 3 ans. Azali koluka lipa nani apesa bango ya kolia nkolo. Nzambe oyo. Yawe Nzambe. Yawe tala ba pare ya ndenge na ndenge vandi na mboka oyo. Yawe kasi nazali komona ba hôpitaux ya bato bazali obele na mbetu moko ya pona ko interne ba malade. Oza Nzambe ya injustice te. Oza Nzambe ya hasard te. Yawe toza na posa to rendre gloire epai na yo ntango nyonso. Yawe tala monde ezali koningana. Yawe tala monde ezali koningana. Yawe soki totali toza komona na Mexique. Yawe moto azali kotambola na boutique mpona nini ndeko na ye azangi moyen respiratoire na hôpital. Nzambe oyo. Yawe Oza Nzambe Oza Nzambe Oza Nzambe Oza Nzambe Oza Nzambe Alpha Omega Oza Nzambe Alpha Omega Oza Nzambe Oza Nzambe Oza Nzambe Oza Nzambe Yawe tobelela nani Oza Nzambe Alpha et Omega Oza Nzambe Alpha et Omega. Yawe Nzambe na biso. Yawe combien? O bakangami Yawe na basinga ya diable. Combien? Yawe tokoki ko ignorer existence et pouvoir ya diable te. Il a le pouvoir Yawe. Tanga zali ko bloquer bana na yo. Tanga zali ko bloquer bana na Nzambe. Yawe combien o bazali ko sentir que vie na eza menacée et pas ya noko et pas ya tata mwasi. Yawe combien? Alléluia. Yawe ngana yebi yo za na pouvoir. Alléluia. Yawe bamisuba kamo lokola Pierre akamwaki. Pierre il pensait qu'il avait un rêve. Nzoka ya mokolo yanga bandako bima na prison. Yawe à travers la puissance de l'église, la puissance de la prière de l'église. Alléluia. Seigneur, fais que la puissance de la prière de l'église puisse libérer l'Éternel Dieu, ceux qui sont enchaînés.
Yahweh Obazali, ceux qui sont enchaînés à travers les paroles des hommes qui ont revêtu la puissance diabolique. Yahweh pouvoir ya mokili ya bato mokili eleti minoko ya bato ya pona ko maudire ya pona ko fermer les chemins. Yahweh tokoki ko ignorer puissance ya diable te mais loko moko toyebi ya yo nzambe eleki ya yo Yesu Masiya eleki oyo baike nyonso oyo bokosenga na kombo na ngai na kosala. Tu nous avais promis l'Éternel Dieu que tout ce que nous demanderons à ton nom, tu le feras. Fais-le, Seigneur. Fais-le. Libérez ceux qui sont encore dans la prison, l'Éternel Dieu. Libérez ceux qui sont dans les prisons. Libérez ceux qui sont dans les prisons, Seigneur. Libérez ceux qui sont dans les prisons, oh Jésus. Libérez ceux qui sont dans les prisons. Au nom de Jésus, Seigneur, libère. Seigneur, il y en a ceux qui ignorent qu'ils sont encore dans les prises du diable. Il y a Polani Bazolia, Pwani bazotambola na bavoitira ya kitoko, pwani ya bazali kolala na bambeto ya kitoko, bazali kolata kitoko, ya bazali kobosa na ke bazali ya kokanga manano na prison ya diable. Ya tanto zali komona ba millionnaire ba riche mususu ndenge vi na bango ezali kosuka. Yesu papa sembola loboko na Yesu. Zamboyo. Yahweh libéré. Libéré Yahweh. Yaba misu bavandi na prise ya makambo mokili oyo sans le savoir. Yaba misu bavandi na prise ya lokuta ya songi songi. Yahweh en prise ya komema ba mauvais témoignages. Yahweh, combien même les élus sont détournés l'Éternel Dieu. Yahweh, tozali kosambela pona bango, pona moto nyonso l'Éternel Dieu. Yahweh, oza nzambe na biso, nzambo ya elonga, oza nzambe. Esengo na biso Yahweh, esika tovansaka elikya. Ndeko na ngai sika ozali kobondela kotika vino na maboko na nzambe. Dimanche balobaki na biso eloko moko motuya. Mingi, ce sont les boîtiers qui nous attirent. Topusalaka mingi pa ya ba boîtier. Mais parfois nous ne sommes pas armés avec la parole de Dieu pour transmettre, pour donner. Et nous-mêmes, parfois, nous devenons des boîtiers et des boîteuses spirituelles. Nzambe, battez la banane Nzambe. Seigneur, ta servante nous avait dit, parfois nous approchons auprès des boîtiers. Parfois, ce sont des boîtiers qui nous attirent. Et quand nous ne sommes pas revêtus avec la parole de Dieu comme Pierre et Jean, nous-mêmes, nous devenons des boîtiers. Yahweh, battez la banane Nzambe. Battez la biso, Yahweh. Battez la biso. Totambola na nzela ya tout droit. Totambola na nzela ya ba boîtier te. To imite ba boîtier te kasi ya biso to pesa bango. Oyo Yahweh, yo pesi biso. Le lenga moko Pierre na Jean. Alléluia. Yahweh, battez la kondima na biso. Yahweh, tambusa kondima na biso. Yahweh, batela badon oyo pesa moko na moko nzambo za malamu. Elonga oyo basantu. Alléluia. Oza nzambe. Oza alpha. Oza omega na vie na biso. Eloko moko toyebi ozali nzambo oyo banda vi na biso Yahweh okokomisa yango tina suka ya po tozali omega okosaka te obanda na biso makambo na nzambe Yahweh
batela yawe suka na biso yango ezala malamu yawe latia biso ngolu na yo yawe toyeba koteya liloba na yo l'Éternel Dieu yawe meme na bamauvais moment bamauvais temps yawe totelama totémoigne kombo na yo elonga totémoigne kombo na yo nzambe na nguya totémoigne kombo na yo nzambe na esengo. Alléluia. Tu es alpha et omega ya vie na biso yawe toyebi ke kolo banda na biso tolobaki oza nzambe basenzi oza nzambe soki le tokoki kovivre na moi toyebi ke yawe mbula ekoya okorose bilanga na biso yawe kobota mbuma yawe tokobota mbuma ya esengo mpo ya tozali kolona boma biso kati na mabe boma biso na va nyonso ya mabe boma biso na makila nyonso na mopepe nyonso ya mabe yawe kolo oyo ekoya po ete vage biso yawe komisa biso baboite spirituele no. Alléluia. Oza nzambe yawe ozali alpha et omega ya vie na biso obanda na biso vie yawe tobika ya kosunga biso etomema yango ntina suka batela biso yawe lokola ser na biso lo bayembaki yawe tokufa tosuka na déception te kasi tozala tokokontinue koeleve kombo na yo. Alléluia. Oza nzambe oza nzambe oza nzambe oza nzambe oza nzambe alpha et omega oza nzambe alpha et omega oza nzambe oza nzambe yawe nazala na nzambe mosusu nga Jean Bedel nzambe oza nzambe elonga motema na ngai yawe nayebaka singa loketo te yawe nayebaka ndakwanganga te nganga nanga eza nde yo nzambe okolongisaka nga nzambe okolongisaka eglize na yo nzambe olongisaka peuple de Dieu na bitumba ya butu mpe ya moi nzambe olongisaka eglize na yo nzambe olongisaka vi na ngai nzambe obundelaka ngai nzambe o meme ntango nalaka na silence yawe yo ozalaka na silence te nzambe o ntango eglize eza na silence yo ozalaka na silence te oza elonga tomwama yawe bango baza maladi pene na biso yawe bamaladi na eglize na biso yawe nazali kobelela guérison na bavi na bango au nom de Jésus-Christ yaba o bazali lié na prison ya malade ya fatigue ya kobanga yawe nazali kobondela l'Éternel Dieu kolibere bango au nom de Jésus-Christ yawe bao kati na église bazali ya kokangama na bachaîne ya diable l'Éternel Dieu nazali kokata bachaîne au nom de Jésus. Alléluia. yawe obenganga pamba te lokolo tiaka gardien na porte ya lokolo tianga gardien ya église oyo l'Éternel Dieu. Alléluia. Oza nzambe. Alléluia. Alléluia. Et chrétien, je croyais être, mais j'ignorais le bonheur que Jésus, mon divin maître, me rassure le bonheur, que la paix que Jésus donne, je ne la connaissais
Seigneur, depuis que tu marches avec moi. Alléluia. Il y a une joie immense qui tourne devant moi. Alléluia. Depuis que Seigneur, tu marches avec moi. Depuis que Seigneur, tu as allumé la lumière de mes pas. Seigneur, je marche sans crainte. Depuis que Seigneur, tu as allumé la lumière de mes pas, Seigneur, je marche avec la joie. Depuis que Seigneur, tu as allumé la lumière de mon chemin, Seigneur, je sais que je marche en sécurité. C'est depuis que tu as allumé mes chemins. Alléluia. Même si le feu est là, Seigneur, je n'ai aucune crainte, car je sais que tu es mon Dieu. Le Dieu qui avait entré avec Daniel dans le feu, dans les trous. Tu es mon Dieu, Seigneur. Alléluia. Que la paix que Jésus donne, je ne la connaissais pas. Tout si bon, je me rayonne depuis qu'il conduit mes pas. Sa puissance souveraine maintenant règne sur moi. Du péché briser la chaîne, mais rend vainqueur par la foi. Que la paix que Jésus donne, je ne la connaissais pas. Tout si bon, je me rayonne depuis qu'il conduit mes pas. Et tranquille, moi j'avance, m'appuyant sur mon Sauveur, son adorable présence me donnait le vrai bonheur. Oh Seigneur, comme David a dit, quelle que soit la circonstance, Seigneur, que ta présence ne me quitte pas. Toi, tu connais les chemins que nous marchons. Toi, tu connais les mains de chacun de nos seigneurs, même si mes pieds puissent se trouver dans les trous, peuvent se trouver dans le feu. Seigneur, je compte sur toi. Tu es le vrai bonheur de ma vie. Depuis que, Seigneur, tu avais envahi, Seigneur, mon cœur. Depuis que tu avais envahi l'éternel de ma vie. Depuis que tu avais envahi ma maison. Depuis que, Seigneur, tu avais régné dans ton église. Seigneur, je marche sans crainte. Je dors en paix. Et chaque matin, je me lève les yeux tournés vers toi. Le Dieu de ma destinée. Alléluia. Seigneur, nous abandonnons notre reste des jours de la semaine entre tes mains. Prends soin de nous. Seigneur, nous abandonnons nos activités, les samedis, la jeunesse, la répétition. Petit à petit que nous sommes, Seigneur, de reprendre les activités. Seigneur, nous nous abandonnons entre tes mains. Tu n'oublies pas de nous. Prends soin de nous. Prends soin de nos enfants, l'Éternel, de ces enfants
qui se donnent la peine dans les activités de l'Église. Seigneur, j'abandonne tous mes enfants, des jeunes garçons, des jeunes filles, les cadets, tout, Seigneur, entre tes mains. Mes mamans, mes sœurs, mes frères, mes papas. Seigneur, j'abandonne chacune d'eux entre tes mains. Alléluia. Car tu es la force de ceux qui se confient à toi. Nous nous confions à toi. Voilà pourquoi nous te disons, merci Seigneur Jésus. Amen. Amen. Alléluia, notre Dieu est Dieu merveilleux. Nous allons partager que petites paroles d'exhortation des livres de Nombre 14, 9. « 14:9 » a conseillé une parole de l'encouragement. Seulement, ne soyez point rebelles contre Dieu, contre l'Éternel, et ne craignez point les gens de ce pays, car ils nous serviront de pâture. Ils n'ont plus d'ombrage pour le couvrir. L'Éternel est avec nous, ne les craignez point. Nombre 14:9. C'est une bonne parole d'encouragement. C'était les espions que Moïse avait envoyés. Moïse a dit des espions pour ne espionner Moka. Dans les retours, il y avait un problème. Il y avait ceux qui avaient doute, qui avaient peur de ces hommes qui étaient des géants. Bateau qui bat géants. Et ça, dans les 12 espions bakendaki. Mais la Bible que la Bible nous dit, il y avait 10 qui avaient peur des espions, des peuples qu'ils avaient espionnés. Ils avaient dit que ces hommes sont grands, sont puissants, 2 fois grands que nous. Mais il y avait des Josué et Caleb qui avaient dit que ne les craignons pas. Pourquoi? Parce que nous vivons des promesses de Dieu. Dieu nous a promis être avec nous. Dieu a promis de marcher avec nous. C'est Dieu qui nous avait donné le pays. Nous ne sommes pas créés pour hasard. Jamais. Nous ne sommes pas créés en hasard. Mutumo walobi ke pona nini nakokisi 40 ans. À combien lui pasteur, imagine 40 ans. Mais nazana nda kotombe tani nazali kamba ko salate. Abi, c'est que je suis un homme inutile dans la société. Maintenant le baki ne Nzamba tiko zala 40 ans eza azarte. Nzamba azali ko battre la biso en vie eza azarte. Parce que Dieu a une promesse pour accomplir dans notre vie. Il y a une promesse moko accomplir dans la vie na biso. Ya moi zali ko battre biso, moi zali ko bomba biso.
Ah, bana Israël, ba mona ki ba géant. Lelo biso pe ba citation, il y a vie. Tozo mona zo dépasser biso. Tozo mona tout temps sozo mona siko ko legilate, et siko ko bimilate, ezala misusu, ozo mona sika ya ko bandelate. Mais ezala nzembo moko to beto yembaka. Continuez à compter les bienfaits de Dieu. Amen. Comptez les bienfaits de Dieu, mets-les tous devant tes yeux. Tu verras en adorant. C'est-à-dire, nous devons continuer à compter les bienfaits de Dieu, mais à une condition, à continuer en marchant. C'est-à-dire, il faut qu'on continue, qu'on sale, qu'on continue, qu'on fouille. Pour la nini nzambe, aza na biso, selon ce que la Bible dit. Ce que nous voyons, où ils ont dépassé, ils ont géant, quand na biso, un jour, il y a un moment où servir et qu'on sale na vie na biso. Amen. Nzambe, awa Moïse a ipsi bana Israël, bibo bangate. Batwana bino bozomona, bomona bamosu makasi wana te. Batwana nde bako servir biso. Pour te biso dozali na Nzambe. Amen. Pour te Nzambe apesi promesse au biso dozali kotambola na yango. Vi na yo, vi na ngai ezali vi hasard te. Peut-être nzelo moni ozali kotambola lelo yango te. Peut-être lobi Nzambe akokwesa na nzela oyo alingeli yo. Amen. Rien n'était hasard. Ce qui lelo sepelité continue marche. Abandonner yebake ozo vivre promesse à Nzambe. Amen. Pour Nzambe au chaque jour azali ko pesa biso vie, azali ko pesa biso makasi. Si toi azali ko telemisa biso, ezana likambo moko azana mo posa po ita kokisa na bomo ina biso. Tango na soke koki, comme eza promesse oyebe bakate oyepolakate suka na mo kokisa. Parce que azali Nzambe. Bana Israël où ils ont promesse que beaucoup comme terre promise. Quelques obstacles, ils ont parole en Nzambe et qu'on peut changer. Amen. Au Seigneur, les bossons n'ont pas baleki. Bakuta na ba géant, Moïse a dit bangate. Bateau un jour, va servir bino. Pour la nini, vous avez un Dieu. Tout a créé na hasard. Mais tu as créé na bite moko onzamba za na moposa akokisa na bomo na biso. Amen. Na yangwana to tambola tamono sona ko banga Nzambe. To compter na ba bienfait. Oye asala déjà na bomo na biso. Ba promesse silité. Selon la parole de Dieu, chacun de nous possède plus de 1000 promesses de bonheur et de grâce. Ce que ce zomi balozomi ça tout compter. Et tu as combien? Peut-être même 100. N'a n'est qu'au quitter. Alors gardons espoir et pas en Nzambe wana. Car tu as bisoté à cause de la bisoté à mon yonso. Amen. Et là au moment où il salamate ce qui est salité. C'est dit il faut sala pour te logo moko et salama. Oizali le balabiso asuka. Tika Nzambe apambo la biso. Nzambe azala na biso, Nzambe ayaki na biso, azala mobateli na biso, ya ntango nyonso, na kombo na Yesu Masiya. Amen. Tika Nzambe abomba bino.